Matin na biso tokozwango na Ézéchiel 33 verset 1 à 9. Après tokoleka na Marc 11 chapitre 11 verset 11 à 14. Nde tokosukisa na Marc na chapitre 11 kaka na verset 20 à 26. Ézéchiel 33 1 à 9. Étant les alibouilles. La parole de l'Éternel m'a été adressée. Fils de l'homme, parle aux enfants de ton peuple. Tu leur diras, admettons que je fasse venir l'épée sur un pays et que la population du pays prenne l'un des tiens pour l'établir comme sentinelle. Si cet homme voit venir l'épée sur les pays, sonne de la trompette et avertit le peuple, mais que celui qui entend les sons de la trompette ne se laisse pas avertir et se laisse surprendre par l'épée, il sera seul responsable de sa mort. Le méchant, en fait qu'il renonce à sa conduite, ce méchant mourra à cause de sa faute, mais je te réclamerai son sang. Toleki na Marc chapitre 11. Tobandi na 11e verset. C'est dans 14. Après, tu vois le 20e verset jusqu'au 26e verset. Jésus entra à Jérusalem et se rendit au temple. Après avoir tout regardé autour de lui, comme il était déjà tard, il sortit pour aller à Béthanie avec les 12. Le lendemain, comme il quittait Béthanie, Jésus eut faim. Il aperçut de loin un figuier qui avait des feuilles et à la voir, s'il trouverait quelque chose. Mais quand il se fit approcher, il ne trouve que des feuilles, car ce n'était pas la saison des figues. Alors Jésus prit la parole et lui dit, que plus jamais personne ne mange de ta fruit. Et ses disciples l'entendirent. Toleki na 20e verset. Le lendemain matin, en passant, les disciples virent le figuier. Il était desséché jusqu'aux racines. Se rappela de ce qui s'était passé. Pierre dit à Jésus, Maître, regarde le figuier que tu as maudit et desséché. Jésus leur dit alors, ayez foi en Dieu. Je vous l'ai dit en vérité. Si quelqu'un dit à cette montagne, retire-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute pas dans son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. C'est pourquoi je vous l'ai dit, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et cela vous sera accordé. Et lorsque vous êtes debout pour prier, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez-lui afin que votre Père céleste vous pardonne aussi vos fautes. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père céleste ne vous pardonnera pas non plus vos fautes. Tokondela. Nzambe tata kolo Yesu papa simoki mbangu. Papa simoki mbangu nga Mungu na yo na beleli yo na tango oyo. Bopo na miyepa na ngai na kokakolesa bana na yo. Ngai kifafala ya mutu. Mwasi azoba na zangi mayele.
Na yebi koloba te papa nini nakoki koloba oyo moto akoki koyoka po ete akokobikisa molimo na ye. Na mikoki te Nzambe na ngai yaka papa Simoki Mbangu te ya biso à travers nga mungu na yo. Mai makobima epai na ngai papa ebetisa bana na yo mabaku te kasi tunga kondima na biso. Pamba te ezali na mokolo moko ezali kozela biso po ete toya kopesa rapport epa na yo Nzambe na biso. Soki tosalaki malamu to tosalaki mabe de ntango wana tokozwaka lifuti. Zala na biso bandatango oyo kino tokosukisa oyo elingi yo Nzambe ebima kati na ngai ya moyine efanda kimia na komba Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Okomba Tata Mwana pe Molimo Santo. Lelo ezali le 7 octobre. Tout au long de la semaine, nous allons dans la date le 3 octobre. Nous allons dans Kilte Awa mercredi. Le 3 octobre, nous allons sur Toye Biango, nous allons bref rappel pour Namakambo et le Kaka le 3 octobre. Mukolo yango ezali na ba événement misatu. Ya liboso la condamnation à mort, il y a papa Simoki Mbangu. Il y a mis le 3 octobre 1992, maman basengaki bolibisi na batata na bana na maye oyo biso ba mama tokosalaka. Pe totali mukolango epesami na chorale des dirigeants. Pamba te mouvement na kati ya Lingomba topesa mela mukolo. Mais le 3 octobre ezali mukolo ya chorale des dirigeants. Na kanisi tozomona ata na elateli kaka ya bandeko na biso ndenge balati eza kolakisa ke solo ezali mukolo na bango le 3 octobre. Mais na oyo etali papa Simoki Mbangu tokoloba nini? Tokumisi Nzambe ndenge apesi biso opportunité oyo lelo po ete tokoka koloba na mayetali ye. Mercredi tozalaki awa tolandaki prédication ya mama Selipa ndenge ateyaki biso. Totali pasi nini oyo papa Simoki Mbangu andimaki. Minioko nini bakoko na biso bandimaki po ete ngai na yo lelo tokoka kovanda na esika oyo. Ya solo tango na biso esi epusani. Tokokende na ba détail mingi te. Mais muke oyo Nzambe akopesa biso yango nde tokosolola mkola lelo. Papa Simoki Mbangu ateyaki. Amizalelaki Nzambe uta na ebandeli. Soki totali tozongisi makanisi sima. Tokomona ete tango mama Kipavita bimaki na Mbanza Congo. Yende apredisaki sur l'avenue ya papa Simoki Mbangu. Alobaki. Ba portugais ya tango wana solo banyokolaki ye. Toyebi histoire na ye. Ndenge batumbaki ye na mwana na ye. Na kati na Mbanza Congo. Kasi ye alobaki ete ngai kokoki ngai. Kasi oyo akoya sima bokokoka ye te. Likambo wana esalamaka na Mbanza Congo. Me papa Simoki Mbangu aye kopimela na nkamba. Wana ezali kaka mabombami ya tata Nzambe. Papa Simoki Mbangu aye po na ngai na yo. Po ete akoka kopikisa biso. Po ete biso lelo tukoka kotelema, tukoka koteya, tukoka koganga. Ya solo asalaki makamu sebele. Toyebi ndenge mission na ye bandaki le 6 avril ndenge abikisaki mama Kiatodo. Ndenge sango epanzanaki na kontre ya nkamba, pe ndenge sango epanzanaki na mokili mobimba.
et ndenge bazwaki likanisi le 6 juin 1921 po ete bakenda kokanga ye. Kasi lokola na programme Tata Nzambe mokolo wana ekokanaki nanu te, toyebi mayema alekaki na ndenge Papa Simon Kimbangu akendaka Mbanza Nsanda. Kino le 12 septembre ayaki komisokisa po ete bakoka kokanga ye. Papa Simon Kimbangu akangamaki ayaki tina Mbanza Ngungu. Toyebi mayema alekaki le 3 octobre pour na jugement na ye. Tango basambisi ye pe bakateli ye mokano ya liwa le 4 octobre wana déjà bayini bazalaki kozela ete exécution na ye ekaka kosalema po ete bakoka koboma Papa Simon Kimbangu. Kasi lokola Tata Nzambe akosalaka na programme na ye manœuvre nyonso tu basalaki po ete bakoka koexécuter Papa Simon Kimbangu esimbaki te. Papa Simon Kimbangu atikalaki wana kino na mois de décembre. Na mois de décembre wana le 3 décembre wana 1921 nde ebongisamaki ete Papa Simon Kimbangu akoka kolongwa na Tisville lelo oyo tobengi Mbanza Ngungu po ete akende na Léopoldville. Kasi batata ba mama po ete ntango na biso ezali mokuse. Soki totani extrait oyo ezali na l'histoire du kimbangisme po boza na taya kotanga to boza na livre bokoki kotala yango na page 121 na extrait wana eza na livre ya du kimbangisme oyo Papa Fumalongo akoma. Mokolo wana ezalaki ya pasi ya kolela. Papa Simon Kimbangu ngonga na ye ekoki po ete alonga Mbanza Ngungu bamema ye na Kinshasa. Lokola bato bayebaki yango, bato bayaki ebele na gare wana ya Mbanza Ngungu. Nayebi te soki toza koimagine lelo oyo ke toza na papa na biso ete gouvernement français ekangi ye eke balobi ete fo azonga ou bien azonga mboka ou bien batinda ye quelque part e bayebisi biso ke eza jour boye biso nyonso tokei bakimbangise nyonso tu oyo bazalaki na Mbanza Ngungu na baoyo bautaki na bamboka bayaki mokolo wana po bayebaki ete mokolo oyo ekoki oyo Papa Simon Kimbangu akolongwa awa po ete akokokende Kisasa. Batata bamama foule bazalaki ebele même bango moko baautorité bakokaki koampeshe bango lisusu te, bazalaki bakomaki débordé. Bato bazalaki mingi na esika wana metango bapimisaki Papa Simon Kimbangu torse nu maboko na nsima lokola criminel kolela ezalaki. Bato bapikaki bakrize na esika wana po ete biso na yo tovanda ndenge tovandi lelo oyo totala pasi nini Papa Simon Kimbangu andimaki. Lingomba oyo lelo toza kosakanela toza kosala nyonso oyo elingi biso ezali na bato bamoneli yango pasi. Papa Simon Kimbangu andimaki pasi, bakoko na biso bandimaki pasi. 37 000 familles déportées na cause moko kaka po ete biso bato mwindo tokoka kozala bato. Ngai na yo échantillon oyo Papa Simon Kimbangu azwi atie biso pembeni na ye tosala mosala na ye po ete tokoka kotelema mpe toteya na mokili mobimba ete Papa Simon Kimbangu azali Nzambe. Moke oyo tokoka koloba mpona Papa Simon Kimbangu ezali nde yango wana. Mais soki totali
Toki na le 3 octobre 1992. Tango ba mama na biso basengaki bodibisi. Ya solo ezalaki passe pambate. Toyokaki liloba ya papa Mfumandongo ndenge alobaki ete mutu moko te akoka kobomba mabe na ye. Tobimisa biso ba chaîne tosengaka le 12 septembre. Ba mama ezalaka le 3 octobre et batata le 12 octobre. Ya solo toyokaki liloba ya papa Mfumandongo. Tobimisaki nyonso oyo tokosalaka ya mabe. Et biso ba mama depuis le 3 octobre wana 92 kino na mokolo ya lelo motune yeli biso ngai na yo mama Kibangiste. Est-ce que tozali ko respecter ndai wana oyo tolapaka le 3 octobre? Est-ce que liloba ya Mfumandongo tina mokolo ya lelo tozali ko batela yango? Mosala oyo mama Mwilo amoneli pasi atikeli biso po ete biso ba mama tokoka kotombola yango. Tozali kosalela yango ndenge nini? Pamba te mama Mwilo adimaki pasi, mama Mwilo anyokwamaki, amipesaki kore ame mpo na ngai na yo mama totelema. Lelo tomoni ba mama ministre, lelo tomoni ba mama conseillère dans tous les postes, à tous les niveaux. Biso ba mama tozali représenter. Mais est-ce que tozali koyebete c'est grâce à mama Mwilo soki biso ba mama tokomi na ba niveau nyonso tokomi représenter? Ngai na yo mama Kibangiste ndai wana o tolapaka le 3 octobre kino mokolo ya lelo tosali ya monene bilanga biso eza ndenge nini? Tozali kosala mosala ya mama Mwilo ndenge esengeli? Place ba mama babengami, est-ce que ngai na telemaka mpona kende? Ya solo tokoloba ba réalité ya mboka. Ngai mercredi nyonso peut-être na kosalaka. Ngai peut-être boye. Kasi pe nakanisa soki tozuba vacances. Soko zana kasi na vacances. Mercredi wana pe bona kosala okwende kosala te. Pona nini ba mercredi o ngai mama nazo nake musala te. To nazana vacances. Minazana na susi wana te ya kotele mapoete na kona kotele misa likambo ya mama Mwilo. Ya solo mama Mwilo aliyoko amaki. Mina nyonso tuona mama Mwilo amonaki na mosalo ya tikeli biso soki tozali ko negligengo. Merci nini tozali ko pesa na ye. Esengo nini biso akozala nango mpona biso ba mama? Libambo nini biso ba mama tozali kozela soki tozali ko négliger mosala ya mama Mwilo? Ngai na yo epai tovandi tomituna na sa mitema na biso likambo ya mama Mwilo ngai nazwili yango ndenge nini? To musala ya mama Mwilo ngai nazali komemela ngo ndenge nini? Soki nazali komemela ngo na ndenge malamu tikete mama Mwilo akoka kozwa lokumu. Soki tina mokolo lelo nazali kokoka te po te na telema nakoka kosala musala ya mama Mwilo ya solo na telema. Na ba ndeko na biso ya chorale de dirigeants ya solo fête eza mpona biso nyonso, kasi mokolo oyo ya le 3 octobre en particulier eza ya bino. Ezali mokolo munene oyo bakatelaki papa Simon Kimbangu mokano ya liwa. Mengai na yo tata mama ya chorale de dirigeants na mokolo oyo tosaleli yango nini?
biso bana dirigeant mokolo oyo totali nyamo ndenge nini mokolo oyo merci nini topesi na papa Simon Kimbangu na nyonso oyo azali kosalela biso nakanisi wana ezalaki introduction na biso na ndenge tosili kotanga na kati na psaume na bandeko bayaki nsima totangaki na psaume 22 totangaki na psaume 22 na verset 1 ti na 8 soki totali na maye David akomeli biso na psaume 22 ya solo tokomona ete ezali kaka makambo ya kolela. David azali kolela epai tata Nzambe alobi ete Nzambe na ngai boni otiki ngai eboni okomi mosika na ngai pe boni ozali koyoka kolela na ngai te pamba te bakoko na biso balelaki epai na yo Nzambe osalelaki bango oyo basengaki yo bamipesaki epai na yo tata Nzambe pe bazalaki bato ya kozanga te bazalaki bato ya kolela kasi yo Nzambe oyokelaki bango balelaki epai na yo Nzambe oyokelaki bango bazalaki jamais déçu na maye nyonso tu bazalaki kosenga kasi ngai mowumbu na yo nazali kaka lokola mochopi nazali kutu mutu te nakomi esengolo ya mokili baye bazali kotala ngai bazali koseka ngai nazali koleka bato bazali koningisa mutu wana nde David azali kolela epai ya Nzambe na ye yango wana biso ndenge tovandi awa lelo tomitia na esika ya David biso tozali kolela ete Nzambe na biso pona nini otiki biso pona nini okomi mosika na biso ekolela na biso ozali koyoka yango te tomunoni ete tokomi solo michopi tozali susu bato te pamba te tokomi bisekelo ya mokili tokomi bato ya soni ya solo tozali kolela kasi mutuna eyeli biso soki ntango wana bakoko na biso balelaki epai Nzambe ayokelaki bango basengaki epai tata Nzambe apesaki bango jamais bazalaki déçu kasi mpona nini biso lokola lelo tokomi lokola michopi tokomi bisekelo ya mokili bato bazali kotala biso baza koseka biso e bazali koningisa mutu ntango baza komona biso tozali koleka mpona nini likambo wana eyeli biso ndenge tovandi awa tomituna tosali nini mpo lelo tokoma bisekelo ya mokili nini tosali po ete lelo tokoma na niveau wana eske bato baza kaka maboma babanda koseka biso pour rien bato baza kaka maboma ke soki bamoni biso babanda koningisa mitu ya koloba oyo bango bazali koloba na se mitema na bango mwana papa Simon Kimbangu mikanisa epai ovandi epai nga mpe nasili mikro naza koloba na mikanisa nasali nini motuna eyeli biso tosali nini qu'avons-nous fait pour qu'aujourd'hui qu'on soit l'opprobre des hommes, les maîtriser des peuples, les mépriser des peuples? Pourquoi? Qu'allons-nous fait?
mutu na mutu apesa réponse na motema na ye pamba te bato bakoki kolamuka kaka te bato baza maboma te ke bamoni yo kaka boye mbala moko babanda koseka yo bamoni yo kaka boye mbala moko babanda koloba mabe to bamoni yo kaka boye mbala moko babanda koningisa mutu na kokanisa oyo bango bakoki kokanisa na sa mitema na bango seke quelque part biso te tobebisi ya mwana nzambe azali koyokela biso te tobebisi ya mwana te bato bazali komona biso bazali koseka biso tobebisi ya mwana tozali koleka bato bazali koningisa mutu mitu mpe kokanisa oyo baza kokanisela biso bana papa Simoki Mbangu lobi kaka tozalaki fier devant bato bakomona biso en tout cas bazali respecter biso balobi ate bakimbangise baza bato mosusu lobi kaka oyo nakokozwa exemple ya beach mobila ozoko traverser utiki sasa ozoko traverser na Brazza ezalaki bamoni yo kaka na vert blanc bakotungisa yo te po ete balobi bayebi ke oza moto akimia bakolekisa yo vert pamba te ntango wana bakonzi ezalaki biso bato akimia lelo tokomi bato ndenge nini lelo nga nakokolata susu vert blanc nakei na beach ngobila mpe balekisi ngai ke batungisi ngai te kutu na kanisa yanga moto aliposo nde bakotungisa epo na nini tokomi na niveau wana ngai na yo tomituna soki tosalaki oyo eza kosepelisa tata nzambe te tokoka kobongisa po ete tata nzambe abanda koyokela biso po soki te eza na biso pasi pamba te ndenge toza komemela mosala oyo papa Simoki Mbangu amoneli pasi mosala oyo mama Mwilo amoneli pasi mosala oyo 37 famille endimaki ekendeki en déportation mpo na ngai na yo soki tokososola te tobongwana tose repentir ekozala na biso pasi na mokanda ya mobeko totangi ya solo exode epesamelaka biso totanga yango nyonso pamba te ezali mibeko kasi natangaki na mokanda oyo ya papa Mfuma Mbanza akoma mikanda ebele namekaki kotanga na mokanda na ye oyo akoma ya tufipulule sono kya nzambi mpe de dire que analysons les écritures saintes na mokanda na ye papa Mfuma Mbanza alobi ete tata nyonso soki aboti mwana na ye akolakisa ye makambo ya malamu akolakisa ye makambo ya bomoto dès le bas âge pamba te soki mwana wana akoli akoka kozala mwana ya limemia akoka kozala mwana oyo esengeli ete apesa esengo na tata na mama papa Mfuma Mbanza akomi yango alobi ete pamba te soki tata to mama otiki mwana akola kaka bongo sange okoka kolakisa ye eloko nini akoki kosala to eloko ndenge nini akoki kotambolela lobi ntango kolinga odresse ye ekozala na yo deja tard okokoka te wana ezali maloba ya papa Mfuma Mbanza yango wana biso bamama biso batata nini toza kolakisa na bana na biso nini tozali eloko nini toza kolakisa na bana na biso po ete lobi ekokozala na biso trop tard te
Nzambe azali bolingo. Apesi biso 7 jours de la semaine. Na 7 jours wana apesi biso 6 jours toka kosala misala na biso nyonso oyo biso tolingi. Na osenga na biso kaka mokolo moko mokolo ayenga. Ya solo soki tozomisima msisima tokotala ndenge nini bapara na biso babandaki kozwila mokolo oyo. Ezalaki makambo nyonso kosala mo samedi. Dimanche wana tango boza kolamuka ezali kaka pona kobongama koluka mwa eloka kolia pe ko se précipiter mbangu boke d'église pamba na tango wana ba église bandako banda mona 8h30 9h déjà église ici est bandaki. Mais na mukula lelo ezana biso passe. Kasi na mibeko nzoni oyo totani ya tata Nzambe mobeko toko bete la sete na mukula lelo ezali ete koloba matatoli ya lokuta na tina ya mujaleli na yo te. Tu ne porteras pas de faux témoignages contre ton prochain. Batata ba mama likamwana tozoko mona ngo lokola ezali likamwa muke kasi solo ezali likamwa munene. Soki totali ndenge mokili ezali lelo ndenge tokomi na mokolo lelo ezali kaka na tina ya matatu ya lokuta. Nkolo Yesu soki bakatelaki ye mokano ya liwa ti bakenda kobaka ye na kulusu ezalaki kaka pona matata yo ya lokuta. Oyo nyonso balobaki pona ye ezalaki ba fausseté. Même chose na papa Simon Kimbangu. Ba accusation nyonso tu wana à l'égard de papa Simon Kimbangu ezalaki ba fausseté. Ezalaki ba matata yo ya lokuta. Lingomba tozoko mona ndenge ekomi na mokolo lelo. Ngai na yo ezali likambo ya kobomba mate. Toyebi yango. Soki lingomba ekomi yango ndenge ekomi lelo tokabwani eza pona matata ya lokuta. Kasi biso tolingi yango mingi. Tolingi yango mingi penza matata ya lokuta. Kasi tata mama mwana papa Simon Kimbangu na mukola lelo ndenge tozali koteyana ya solo soki ezali ozali na ezaleli wana tika yango pamba te c'est très grave. Okoloba lokuta pona moninga likambo wana ekei ndenge ekokende ya solo yo kosenga ebodibisi pa moninga wana. Mais oyebi processus eza ndenge nini po ete Nzambe akoka kolimbisa yo soko lobi matata yo ekutana tina moninga. Il faut olanda esika nyonso likambo wana ekei okende kodementir po ete tata Nzambe akoka kolimbisa yo. Tomoni gravité nango koloba matata yo ya lokuta na tina ya mozaleli nango yo. Qui était au démentir et pas union sur les kabouane ezali. Et surtout, n'est le comment na réseaux sociaux. Les kabouana yo lobeli yango awa. Mais kei na réseaux sociaux. Ti na mokili mobimbe komi. Et qui en Afrique, et qui en Amérique, et qui en partout dans le monde. Encore peu biso to comment les kabouana na mo ya lokuta. Ezana ngo ya solo te kasi vraiment beteli ya kutolo olobi penza ke ezali bobo ozui pe omani yango na réseaux sociaux mokili mobimba ezali kolanda yango bato baza ko prendre yango en considération mais ndio ezana ngo lokuta mais lobi oye komona nga mama Yvette libisa ngai po likambo wana nasalaki yo vraiment na ebite eloko nini ezwaki ngai libisa ngai. Mais okele kuna na Afrique
Ok, de démentir que les Cambouana na yebisa kibino na tina ya mutu boye ezaki nango lokuta. Okofuta tike oke na États-Unis po de démentir ango lisusu. Na kanisa okosalela yango te. E na ntango wana mama Ivete akolimbisa ngai me Nzambe alimbisi ngai te. Nzambe aza na ngai likambo. Pamba te na bebisi personnalité ya mwana na ye. Tout ça la présentation batata na ba mama. Ba jeune. Matata lui ya lokuta eza eloko moko ya mabe. Pamba te na kanisi totali ndenge gravité na ngo ezali. Na kosenga na nga bolimbisi na mutu. Oyo ngai na lobeli matata lelo puta. Me ndenge nini Nzambe akolimbisa ngai soki nakoki kende ko démentir epai nyonso likambo wana ekei te. Démarche nini siko na kosala po ete Nzambe akoka kolimbisa ngai. Temi na biso tokolobela na mokolo lelo ezali ete ndenge nini liloba ya Nzambe ekoki ko changer bomoi ya mutu. Tokobongola mutu. Soki tolandi nzembo jeteke ayembaki ezali ete na bikeke nyonso tata Nzambe akoponaka mutu oyo ete mopange ye bato wana yo bakufi mabe na bango ekotanga mila na mutu na bango moko. Lelo yo papa Simon Kimbangu azali koteya biso, ateyaki batata na biso, ateyaki bakoko na biso, eti na mokolo lelo azo continue koteya biso. Papa Mulongo ateyi biso 42 ans. Totikali na Papa Mfumambaza ateyi biso kutu wana ezalaki le pire. Toyokaki manyongo ya Papa Mfumambaza. Tango totikali na Papa Mfumambaza. Papa Mfumambaza alobi ete naza koteya bino kasi nzokoyokela ngai te. Bandeko na ngai bakeleki po ete bakende koyamba kolimbiso kosengaki na lokuta na bino kolobaki. Pamba te na kolimbiso wana o bapapa bakendaki koyamba biso tolabaki ndai ete bandatango wana tokosalaka suku mabe te. Banyongo ya Papa Mfumambaza toyebi yango, toyokaki yango ndenge toyeba yango mpe na nzembo. Na mokolo lelo Papa Mfumambaza azali koteya biso, azo continue koteya biso. Papa Mfumambaza azo continue koteya biso, Papa Mfumambaza aza koteya biso. Papa Simon Kimbangu azali koteya biso à travers Banzambe na biso ndenge bavandi wana. Baza kobeta clairon mutu moi po ete bakebisa biso mopange ezali koya. Ngai na yo na oyo bazali papa bazali koteya biso mutu moi. Est-ce que tozali koyoka yango? Tozali kolanda yango? Et tozali kosalela yango nini? Soki totali ndenge totangi na Mark kolo Yesu azalaki kotambola akotaki na Yerusalemi le lendemain bakendeki na Betani. Tango bakomaki na Betani ya solo nzalisaki bango me na musika bamonaki figuier balobi topusana na figuier wana peut-être tokoki kozwa mbuma oyo tokoki kolia. Pamba te figuier wana na musika ebana kopesa ke oui vraiment kuna eloko kolia ekokozanga te. Mbuma tokoko kolia po ete tosilisa nzala na biso ekozanga te.
kasi ntango basaproche bakomi pembeni bamoni ete ezalaki na ngoka na makasa ya pamba. Makasa ya pamba ata mbuma moko eza te. Kolo Yesu alobi na nzete ndenge eza wana jamais moto akolia susu mbuma na yo te. Baleki na bango tongo etani balekeli nzela wana bakomi place wana bamoni ete nzete yango ekauki tina baresine nango nyonso tu ekauki. Badisiple Petro alobi nkolo tala nzete oyo olakelaki mabe lobi ndenge yango ekauki. Alobi bozala na kondima kwete bokoki koloba taki ngomba oyo ndenge eza awa elongwa elibwaka na ebale me soki olobeli yango vraiment na kondima nyonso yango ekosalema. Pe ntango bozali kobondela soki ozali na likambo na moninga limbisa po ete tata Nzambe na likolo mpe alimbisa yo. Pamba te soki yo olimbisi te tata Nzambe mpe akolimbisa yo te. Kasi nakanisa ndenge tolobi mpo na teme na biso ete ndenge nini liloba ya Nzambe ekoki kobongola kondima na biso. Batata bamama liloba ya Nzambe ezali lokola mwinda. Liloba ya Nzambe ezali lokola mwinda. Pamba te mwinda ekokozala nango wana soko opelisi yango te ekozala na efe te. Kasi po mwinda ezala na efe fo opelisa yango. Po liloba ya Nzambe ezala na efe kati na biso fo tomettre yango en pratique. Soki te ntango wana ndenge papa Martin akolobaka ekomi mite. Biso na yo ndenge tovandi awa na mokolo ya lelo ya solo tokoloba ete bakoko na biso bazalaki na grâce ndenge David alobi yango na Psaume ete nyonso tu oyo basengaka epa tata Nzambe ayokelaki bango. Nzambe asalelaki bango ndenge ezalaki bolingo mpe mawa na ye. Kasi biso na mokolo ya lelo mpona nini tokomi bisekelo ya mokili? Mpona nini tokomi lokola bamichope? Pamba te tozali kotosa liloba ya Nzambe te. Papa Simoki Mbango abetaki clairon na batata na biso na bakoko na biso basesumetaki. Ngai na yo lelo tobengami bakimbangiste bana Papa Simoki Mbango. Maloba oyo papa bazali kopesa biso butu moi tozali kosalela yango nini? Tobengami bakimbangiste bana ya tata Nzambe bana Papa Simoki Mbango. Eloko nini tozali kosala po ete liloba ya Nzambe ekoka kozala na efe kati na biso? Soki totali kino na mokolo ya lelo mwana Papa Simoki Mbango yozana na makambo kobinaka, ozana na makambo komelaka makaya, ozana kati na ikobo, ozana kati na kindoki. Tango nini okobongwana? Tango nini tokobongwana? Pamba te oyo eza koya lobi toyebi yango te. Tozana mission munene o Papa Simoki Mbango apesi biso po ete tokoka kobongola bapakani bakoma bandimi.
Tote ya mokili mobimba ete papa simo kimbanga zali nzambe. Mais mission ya moto saleli ya monene. Soki biso na biso ko awa tozoko ka koteya na te. Soki biso na biso awa tozoko ka kolingana te. Soki biso na biso awa tozoko ka koyoka na te. Ntango nini tokobima libanda? Tango nini tokobima libanda bana papa simo kimbangu? Tozoko zwa kaka bizaleli. O ezouta na libanda yango tozoya na ngokati na lingomba. Olie ke biso tozwa bizaleli o ya papa simo kimbangu. Tote yango na mokili. Me biso tozozwa o ya mokili. Tozoya na ngokati na lingomba. Batata bazosala part na bango. Papa simo kimbangu azokosala part na ye. Azako teya biso butu moi. Mais pour l'année de biso tozako sala part na biso te. Tokangami kaka na mabe. Tina mukolo lelo tokangami kaka na kosala mabe. Tozui orgueil tolati. Kasi lelo yo papa baza lokola ba avocat na biso. Lokola te me baza ba avocat na biso. Bazali kote ya biso. Bazali ko pesa biso ba conseil. Kelikambo yo tika. Oyo kosala te, oyo boye. Mais lobi ba kosala susu ba avocat te, ba okoma ba juge. Le temps wana passe na biso kozala. Kuna pa itokendaka. Molobi ya kosala te. Ekoma kaka likambo na yo na nzambe na yo. Soko sala kia malamu, awa na sia tamu. Osepeni. Soko sala ki mabe, oke na passe. Mais biso ezali komona na ke to lingi penza mabe mingi ke malamu. Mais to yeba ke passe ezali liboso. Pambate, oui bisengo ezali koya. Mais passe pe ezali koya. Ezali kutu ya kozwa te ndenge to yeba na nzimba. Ya solo bana papa simo kimbangu. Soki to kangami kaka na mabe. Enseignement nyonso oyo papa simo kimbangu ateya ki banda 1921 kino mukolo lelo 2018 dans 3 ans ministère a papa simo kimbangu ekokokisa 100 ans soki natali biso bato moyindo tozali kaka na kosala mabe. Tozali kaka na motema makasi. Oyo nyonso tu baza koteya biso ezozwa esika te. Nzambe asali biso na elili na ye. Nzambe azali bule. Esengeli biso pe tozala bule. Fumalonga lobete la perfection n'est pas de ce monde. Mais essayer d'atteindre vers la perfection. Nzambe akosenga mutu likambo te oyo azana capable ya kokokisa. Soki mfuma longo alobaki ete to atteindre vers la perfection, ayebaki ete tozana capacité ya ko atteindre vers la perfection. Alakisi biso manso ya sena likolo. Le 17 mai asalelaki biso ndenge atikelaki biso circulaire na ye. Maye manso oyo akomaki na circulaire ya mabe po ete tokoka kotika. C'est au contraire. Tobakisi kutu susu. Oh, mwana tata nzambe akolingaka kosala mabe te, mwana nzambe akosalaka mabe te. Ya solo na usenga na jete ki bote ya ngai bote ya na lubiso ya na nzembo wana na senga ki. Pambate soki na mateli okokozwa likambo te ata na nzembo. Peut-être oyoki nzembo okoyoka okokokanisa nini okoki kosala po ete okoka kotika. Totika mabe papa te mabe epesa mini mpona biso bana papa simo kimbangu te. Tozokomona mokili ndenge yango esekomi.
Biso nyonso tokomi bato kolela. Biso bato tokokoka intercaler makambo wana nyonso tu ekoka kosalema te, mais biso nde bato toza kolela. Mais tozali kolela nini? Tozali kolela nini batata na ba mama? Soki biso totosaki. Soki biso tozwi makambo nyonso tu ba papa bazali koteya biso. Totia yango en pratique. Est-ce que mokili elingaki ezala ndenge ezali lelo? Tolanda nzembo. Ya solo nzembo ezali na kifungo eto bakoyo limbola mundeke mundeka. Nzembo elobi ete batata bamama mpe bajene tokokufa lokola tokangani kaka na mabe, lokola tokangami kaka na kosala mabe, tokokufa. Malamu tobongisa makanisi na biso mpe bizaleli na biso, pamba te mokili oyo eza nango na litomba te, mokili oyo eza nango na benefisi te. Mwana papa simoki bamobongisa ezaleli na yo, bongisa makanisi na yo, pamba te soki tokangami kaka na mabe, lobi tokokufa. Mokili oyo tozali kolanda eza na benefisi te. Malamu toyoka oyo papa bazali koteya biso, barekomandation oyo Nzambe azali kosenga biso, tose soumettre po ete lobi ata totiki mokili oyo epai tokokende tokoka kosepela. Mwana Nzambe akosalaka masumu te, akomitelisaka na elobeli na ye, na ezaleli na ye, mpe makanisi na ye kutu moi akokanisaka kaka likambo na tata Nzambe. Mwana Nzambe akosalaka masumu te, kutu moi makanisi na ye akokanisaka likambo na tata Nzambe. Kwete ata lobi soki atiki mokili oyo akoka kokemba ensemble na nkolo Yesu, akoka kosepela elongo na nkolo Yesu. Donc makanisi na ye kutu moi akokanisaka likambo na tata Nzambe. Mingi bazali na kati na lingomba oyo bazali batindami ya Satana, mosala na bango ekoko, kindoki, kotonga, dingunia. Ngai na yo ndenge tofandi awa bana papa simoki bango, soko zana ezaleli wana tinga yango. Bazali na mitema mibale na monoko akoloba likambo mosusu, me na motema aza kokanisa likambo mosusu. Nani azali kokosa nani? Batindami ya Satana, bakangami na kindoki, ekobo, matatoli ya lokuta, koswana, bitumba, bizaleli nyonso biwana eza bisaleli ya Satana. Donc yoso kozali na ngo se koza motinda ya Satana. Oye kokundisa mosala ya papa simoki mbango. Etango nyonso tu papa bazali koteya no moyo yoko ezali te. Papa te tango oyo tozali koteya na yo osi matoi so kakaki. Ovandi lokola mundimi kasi na musia motema oza kokanisa makambo mosusu.
Des fois, on a quatre dans l'église, mais sauf on a un téléphone. On a les réseaux sociaux. On a quatre dans Facebook. Nini on a posé la mona petite na tamu go bazali koteya. Nzembo elobiete mwana tata nzambi akusala ba masumu te. Akobanga akusala masumu. Mwana nzambe mutu moi akokanisa kanika muna tata nzambe. Memotinda ya satana ye musala na yekindoki ekomo likunya koyinana atato lia lokuta puete yako bakobebisa musala ya nzambe. Bana makasi mungi mamzoko bakoswa conscience. Ye banani uzakotamula na ye banani uzakolia na ye. Bamba te biso mingi tango mutaza kolakisa yo likambo ya malamu wana komifiti me oyo aza koankuraje na mabe wana nde pire kai kasi toyoka ndenge nzembo ezali koloba na biso batindami ya satana bazali awa baza na mitema mibale na munoko gentil me na se ya motema akanisaka ndenge nini nakoki kobebisela mosala ya papa Simon Kimbangu. Soki ozali na ezaleli wana ya motindami ya moyini satana ntango yango oyo nzambe apesi biso kozela lobi te pamba te oyo ekoya lobi oyebi te. Kolala kolamuka ezali habitude te. Koyaka chaque dimanche na église ezali habitude te bandeko na ngai. Nzambe apesi biso privilège po ete toyaka koyoka liloba na ye. Merci Jésus. Nzambe apesi biso privilège po ete chaque dimanche toyaka koyoka liloba na ya Nzambe. Ezali habitude te ke ngai chaque dimanche nakendaka église. Non, ezali les grâces Nzambe apesi biso po ete toyoka liloba na ye, tobongwana, to se repentir. C'est le moment. Tata mama mwana papa Simon Kimbangu kozela lobi te. Pamba te oyo koya lobi toyebi yango. Tomoni mokili ndenge ezali. Tomoni mokili ndenge ekomi mitele ngana. Mutu nyonso akomi koluka refuge. Mais na ntango oyo mokili ekomi boye mbele solution ezali kouta epa na ngai na yo mwana papa Simon Kimbangu. Mais c'est au contraire. Biso pe to mikotisi na kati ya jungle. Na kati ya jungle oyo ya mokili. Oyo bazali koteya biso ezali kozwa susu esika te. Matoi na biso ezakaka na libanda. Kuna basali boy. Kuna bazongisi boy. Oh. Ya solo pasi pasi boy, pasi ya boy tokosala ndenge nini? Tokosala ndenge nini? Oyo pa marto azokoloba na biso chaque dimanche. Totiango en pratique. Peut-être solution ko komona. Solité. Et vous en avez biso passe. Papa Simon Kimbangu ete muto ya kutani na Nzambe bomoyi na ye changea. Mengai na yo tofandi na tata Nzambe. Tolie na ye, tomeli na ye. Nyonso tokosala tosala na ye ensemble. Pona nini bomoyi na biso changer te. Pona nini biso tovandi na Nzambe mais tozali kolela passe. Bomoyi na biso ezali ko changer te. Tokomi bisekolo ya mokili. Tokomi bato bazangi tina na biso bato pona nini? Po ete liloba ya Nzambe ezali kosala effet te kati na biso. Tomipesi kaka na mabe ndenge nzembo asheteke lobi. O mwana tata Nzambe akobanga kakosala mabe. Tango nyonso butu moyi akokanisaka liloba ya Nzambe.
akokanisaka liloba ya Nzambe. Ngai na yo, est-ce que tokokanisaka liloba ya Nzambe pa itovandi? Kutu soki oke place bato ebele bazali, yo pe okomi na confondu. Au lieu que yo olakise te nga naza lumière, tia mwinda na esika wana. Po ete likambo mpe ekoma koleka te. C'est au contraire. Soki baza kopina ngai mpe nakoti na babina. Soki bazali kotonga ngai mpe nakoti na kotonga. Soki bazali likambo nyonso tu bazali kosala ya mabe ngai mpe na apuye. E na ntango wana ndenge nini okointercale baplan ya moyini. Tomoni mokili ndenge yango eseko. Bakalamite naturelle bato bazali kokufa. Makambo mosusu eza nango ya Nzambe te. Ndenge papa alobaki na biso na Ejiki. Tata Nzambe akosalaka makambo ya moitié te. Ezali Satana moto aza kosala nyonso tu wana. Me nguya epesameli na ngai na yo mwana papa Simon Kimbangu po ete tokoka kointercale baplan ya Satana. Me tozali kosala nini? Tozali kosala nini bana papa Simon Kimbangu? Tozali kosala nini? Tolamuka. Papa Simon Kimbangu abetaki Cléon. Batata na biso bakoko na biso bayokelaki ye. Papa Fumalonga abetaki Cléon. Tomoni batata na biso ndenge bazalelaki na papa Fumalonga. Tango biso ba intellectuel toye lingombe kabwana. Pambate, oh papa wana bando baka, c'est n'importe quoi. Tozi makanisi na biso ya mtu zuti ya liboso. Tozana nyongo bana papa Simon Kimbangu. Pambate papa Simon Kimbangu anyongo maki enfin te. Mama mwilo anyongo maki enfin te. Bakoko na biso bamona kipasi wana pambate. Bamona kipasi wana po bayeba kende lobi. Ba génération oya bakozala na kimia. Ba génération oya bakozala na limenia. Mbiso ngai na yo bana papa Simon Kimbangu tino na mkola lelo tokamamika na kosala mabe. Lelo yo papa bazala ba avocat na biso lobi bazala juge. Malamu tolongola okay. Tango bazala ba avocat bazako pesa biso toli toyoka kozela te tango bakoma bashija eloko moko okomela ezali te po ayebi yo deja pendant na ati na 16 po azalaki avoka naki ntango wana komishiji tata mama okosuka ndenge donc okosibir kaka pene na yo pamba te ntango azalaki avoka azalaki koteya yo kosakoyoka te ntango wana komishiji c'est déjà tard. Si quelqu'un tata Nzambe oyo yesu papa Simon Kimbangu na moke oyo apesi biso na mokolo ya lelo mwana papa Simon Kimbangu malamu yoka bomba batela salela pamba te tokomi na suka na apocalypse kuna balobi ete tokomi na ntango ya suka oyo ya kosalaka bolamu continue kosala bolamu yo moto okamami na mabe continue kosala mabe kasi mokolo ezali jugement eza kozela biso moko na moko liboso ya tata Nzambe kolo yesu papa Simon Kimbangu moke oyo tata Nzambe apesi biso na mokolo ya lelo tata mama tiki ete ezala mpona biso bana ya Nzambe litei oyo tokoki kobomba po ete tokosalela na mokolo wana ya suka tokoka kobikisama na kombo ya tata mwana apeli mosantu amen. Totelema tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, car c'est en toi qu'appartiennent à tous les siècles la règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Embo, mianzaya ozo semifu kiswa, engeye kundi de 3. Engeye kundi
Lumukimosi